Association des messagers et défenseurs de la paix au Congo, AMDPC. Pinga elongi etumba eloko ya liboso batombola kande bendele ya mboka e balobaka mabe na moto te soki nano pusani pene na ye te mwana mama Gabi yende mwana potopoto twanundanda yemba ye Esika eme ibembe akola e hey, Bienvenue feignant mwana poto poto Yende boboto mayele lisali simpe bwanya na baninga e yeah. Eme ibembe alongi motema ya bande kope banana ye yeah. Regis Sonia, Olivia, Jean, David Mamo anima papa e yeah. Soki sasa leli na Australia bake sasa ya Congo azakola lae moto na ngonga na yeo awo se wili etoka e Tolo na kapota buka mbuma emei bembe ndeko ya Jean-Nicolas bembe Longa na ye koyembela ya nsembo ya bolingo Eme ibembe mwana mama Gabie Soki sasa ya Congo aleli ye baki Etats-Unis azakolala ye Moto na moto na ngonga na ye o Denis Christelle Sassou Tolo na kapoto buka mbuma Eme ibembe Wapi Claudia Sasule mbumba e. Bakozali Mwana moto poto esi na ukola E nga ye Mote mama bete mote malisungi Papa ye bozali ye Mwana moto poto esi na ukola E nga ye Mote mama bete mote malisungi Ye bakozali Mwana moto poto Papa ye bozali ye Mwana moto poto esi na ukola Ye nga ye Mwana mwete mwete malisungi Colonel Hector Jeannot Mignon Colonel Emerson Jacques Ngonimba Jean-Marie Lukanga ye Ouai Izala Kaboué Ouai Yela Vincent Gomez Maxime Ngondian hein? Bijou Ngoboé Nono Kabasele Tipo Wapi Dodo ma papako Fone Ngombe Olo Maniama Régis Bembe Le boss Niki Stewart Et Dingombe le créateur, conseiller français, famille Mamati, colonel Mizingu, Fatouna Christine, hein, Binomakoboy.
Masaki. Yo, hein. Paraclindila, le pianiste le plus sobre. Sous-titrage Société Radio-Canada.